Bandeko na nga basi, bandeko na nga mibali, j'espère que boza bien. Ndenge biso nyonso tu toyebi, malédiction sans cause ezalaka na effet te. Est ce que boyebi ke ezalaka mamba solo? Bible ebakisa lisusu: bakaniselo mabe me bakuto na yango te. Ntango yo oyebi oza na problème ya mutu te, osala mpe mutu mabe te, oza na makila ya mutu mpe na maboko na yo te, ata bango baotimbola libulu mpo na yo, batie mitambo na nzela na yo, basali baréunion, est ce que boyebi ke eza na effet te? Bango moko bakodindela mabulu wana, bango moko bakokwea na mitambo wana, baréunion wana bakoyokana te entre bango na bango, baoge confuse. Omoni, na vie moko, bandeko na ngai, na vie moko ezalaka pozwa eloko moko esengaka basacrifice ebele, esengaka baénergie ebele, esengaka baénergie ebele, esengaka mpena fotia ta na yo nyonso tu pozwa eloko wana. Eloko nyonso tu te na vie bazwaka yango na facilité. Bafamille na ngai, omoni, ntango Nzambe apambolaka motu na eloko moko boye, aprotégeaka yango. Mpe ntango Nzambe apesaka vision, apesaka na provision. Yango omoni, mingimingi tiakaka Nzambe na kati ya makambo na yo. Na place okendaka kotonga mutu moko boye, okendaka kofunda mutu moko boye, pa bato asali nga boye, alobi boye, alobi boye, ake boye na nkombo na nga, asali boye, osala eloko te. C'est mieux yekola kofunda bato epai ya Nzambe, Dieu notre Père, mpo ye nde aza makambo. Ntango yo soki kotongaka bato pa mutu, kobosana te mutu wana mpe akotongaka yo, mutu wana akozongisaka makambo wana mpa kolo na yango. Yango wana emoni, mingimingi totalelaka kaka Dieu notre Père, Nzambe alola, ye nde makambo.